Oluka nzela okende, okoluka nzela mpo na masina okoleka te, mama na botanga okoleka te. Nde biso tomona pasi oyo mpo na yo, biso tobengani Kabila, yo oboyi. Ah, soki ovandi na mboka oyo, lobela biso toza bacongolais te, yo komonisa biso pasi te mpo na nini? Peuple d'abord yango yango oyo ovandi na poto ozoteka bacharmon na yo, oye na Kinshasa président ah, boniko boni boye eza nini yango wa eza nini? Yo toyaka kotika ya biso, toyaka kotika na Kinshasa, biso toyaka kotika yo te, toyaka kotika bana na yo te, bana no bayebani te. Biso toniokamaka yo kuna oyaka monene monene, bana na yo olala boye pongi ya bakongole bazoba, biso bazoba na yo. Ngai naza gonome, nasala la pisciculture 2023 niet papa lia na yo renie na yo sala kokima okobosana ata lipapa nayebi te. Bon, braza eza mpo na tiango okoleka te, boleka te, bolekela awa tokobuka mpo wana tokotanza bokoleka. Toa na kanda, boyeba toa na kanda. En plus na bandeko balobaki yo deux mandats, deux mandats na fufu nini, na lipa nini? Deux mandats, deux mandats ekebana. Soki oboyi toya kuna, ekebana nano na baquartier. Ennemi na biso na minute eza moluba, po toomona bino baza bandeko na musuni, me na manière na manière na manière oyo bato bavivaka nango baza nango te te. Baluba ba bandeko na biso na musuni, me sikoyo konyokama tonyokama bango mosusu amemi si si package na mutu, me azokumisa Fatshi Béton. Oza ndoki te, alinga alasepela na yo, yo ozonyokama Fatshi, yo otangaka po teka jus po ani bavantire na mboka.